Bandeko ba bolingo, mbote na butu lelo. Esengo mingi kozala na bino elongo na banza. Bozalaki na journée malamu. Baoyo bazali na ntongo déjà na mokili na biso kuna na Afrique mpe bisika ebele, je pense ezali déjà ntongo na banza mpe bokozala na journée ya malamu lelo. Nzambe atina motema na ngai tokabola likambo etali Colossiens, Colossiens 3 verset 17, oyo elobi na biso ete na manso toza koloba mpe toza kosala, tosala yango na kombo na Yesu Masiya mpe totombela ye Nzambe merci na nkombo na Yesu. Donc topesa Nzambe matondo, topesa Nzambe merci na nkombo na Yesu. Toagir mpe toloba na lolenge oyo Yesu Masiya azali kozela ko biso tosala. Bien aimé, ntango toza kotambola na mokili oyo, ntango toza kokende bisika, ezali vraiment important te kotambola mpe koreprésenter Yesu na ndenge elongobami, parce que biso tozali lokola baambassadeur awa boye na mokili oyo. Tozali baleki nzela, tozali baoyo totindami mpona kosala mosala na Nzambe, koadorer ye, kolouer ye. Yango wana ezali vraiment important, bien aimé, toyeba na kotambola na lolenge Yesu alingi totambola. Yango wana, ntango tozosala makambo nyonso tozosala, ezala na baaction na biso to mpe na maloba na biso, tozala toujours koreprésenter Yesu Masiya, mpo ete des fois tozalaka na tendance ya koloba kaka ke ngai nasambelaka, ngai nasambelaka, kokila kosala boye, mais makambo tozosala pembeni pembeni ezali malamu te. Alors vraiment, bien aimé, esengeli ke na makambo tozosala, bizaleli na biso, bato baza na besoin te bamona biso tozosambela mpo bayebaki tosambelaka, mais kaka ezaleli na biso, kaka façon na biso ya kozala, présence na biso kaka elakisa déjà ke tozali baoyo ya Nzambe, elakisa ke tozali baoyo tosi tobongwana, tozali batindami na ye. Bien aimé, ezali vraiment important. Alors vraiment toyebana koyeba kocomprendre ke makambo ya Nzambe eza kaka te na maloba, ezali mpe na baaction. Ata mikakatano, ata ndenge nini, kotelema toujours na kati ya liloba na ye mpe koyeba ete Nzambe ye nde azali moto aza kobatela biso mpe toza koreprésenter Yesu awa mpona kotalisa monene na Nzambe. Alors vraiment, toyokisaka nkombo na Yesu Masiya soni te ntango toza kobelela nkombo na ye na bizaleli na biso. Vraiment, Nzambe apambola moko na moko. Tomonani boye lobi na butu. Merci.